Bonsoir, Balandi ya Michaud la Grâce Télévision. Makambo ya minene awa. Nauti kosala ba recherche na elibino matière asika. Na elibino ba audio penza o ya mama Bokilo ya mama Lydia. Bokilo ya mama Lydia asali voice moko. Yango na otiela bino boyoka ba vérité ya mama Lydia nyo surtout ebimi na mpoasa. Bokilo alobi ana ba video na ye ya mutakalisation aza na yango bandeko o nde likambo ya somo. Likambo ya somo boye penza mama Bokilo ake komona bilo bamona ate donc mama Bokilo ana nyonso tu wana donc bolanda mama Bokilo aza na ba vérité nyonso tu ya vie ya mama Lydia na maboko. Donc vidéo on a ebisa kibino on a uti kosala tout à l'heure wana ya mama Lydia na ba audio na tiela kibino donc ba audio wana nde ya onde penza eningisi mokili ya onde penza epesi kanda na famille ya mobali ya mama Lydia. Du coup mama Bokilo donc ye pa lalité aye pe ana ba voice pour à défendre mwana na ye donc sans plus tarder na otiela bino yango bolanda bino mo bo juger bino mo boyeba esika nini tozokende basali ya nzambe nini oyo biso toza na bango bachantre de l'éternel nini oyo biso toza na bango eske toyoka lisusu banzembo na bango to toyoka te mpo etamboleli na bango na ya biso différence eza te. Natiki bino bolanda so lokola malgré makambo ya sala biso tozali toujours na calme pona bana kati mais azo comprendre on tazo kanisa nde tozo banga kolobele mais ayebi yango très bien ndenge na bandi introduction na ngai tuna ye mama Toto aza nani ndenge azoloba ke famille mobali ne balingaki yete bayambaki yete babandaki ensemble tant bakomwa bien bake na restaurant famille na biso baye kokota na kati tuna ye eloko ni basala ye na mobali na yeso basomba brouette ensemble ou pousse ou je ne sais pas quoi à l'obélo parce que aya kokuta mobali na ye bien akuta mobali na salaka akuta mobali ne na ndaku ayamba ye na ndaku na ye moko azaki locataire te azaki propriétaire mais eloko nini baweli Lydia kaka album moko mobali pe muta sponsoriser po muta zalaki producteur ne mobali mtafuta nyonso na poche na ye pona a produire nzembo a liboso tango asali ka mwa succès ya salaki wana ami Monistar ndako bavandaka na limete soko pawa lobio alignon lisusu te ndako eza enclavé place evandi ebombana pembe na soko pao il faut balongwa batia locataire na ndako na bake vanda na mbinza mobali antake musaila nzamba lobi non na kotia na prière na yeba so nzamba lobi to longa ndako po ngai ile na kokola na obaka na nzambe nazala locataire te po pa ba parents nanga nazalaka locataire te alors nzamba sunga ngai na kola pe nazala locataire te nzambe pe akokisi suwe na ye asombi terrain na ye epa na koyebiso wana kote soko pao limete atongi ndako na ye avandi akei na Lubumbashi akekutana Lydia ndenge ba jeune balobaka mboko ovandi te okoya komela mayo mbo akufa akekutana Lydia na ndenge bala Lydia amema Lydia na kini ba détail mususu ya na kati wana pour l'instant na koloba te soki ye penza za mwasi a contredire nga alors na sopa vine mobimba lobake ndaku pe ya oyo mobala za otindelo mbongo na États-Unis otika lisu nyongo ba otindelo mbongo futa oliaka malhonnête au cas que malhonnête même pas honte franchement je me répète à ta place hein regarde les miroirs tala pour ça au tiema ko bimi au lobi wa mwasi mais donc véritable yo et bimi na ndaka bata mama poto tiki solanye kuna na kati otiki ba poignet yesu bwani na trimestre moko o lakisi okoko sate ata obombani okubimisa bizaeli nayo mama omoni mutafingi yote yo mo mi fingisi et puis na mutakala partout sonité musaila nzambe na nzete ngai mama
toto ndenge nabengaki yo nalingaki tosola miloko ozalaki na nzela na bai na osalela yo voice yango na osala sikoyo oyebi batakle ya Lydia envers famille na biso na mobali ex mobali na ye ebandi kala nakasi bozoyoka yango mais amilingi te mwana mwasi wana amilingi te donc silence na biso lokola malgré makambo ya sala biso tozali toujours na calme pona bana kati mais azo comprendre ngo tazo kanisa nde tozo banga kolobele mais ayebi yango très bien ndenge na bandi introduction na ngai tuna ye mama toto aza nani ndenge azoloba ke famille mobali ne balingaki yete bayambaki yete babandaki ensemble tant bakomwa bien bake na restaurant famille na biso baye kokota na kati tuna ye eloko ni basala ye na mobali na ye soki basomba brouette ensemble ou pousse-pousse ou je ne sais pas quoi alobelo parce que aya kokuta mobali na ye bien akuta mobali na salaka akuta mobali ne na ndako ayamba ye na ndako na ye moko azaki locataire te azaki propriétaire mais eloko nini baweli Lydia kaka album moko mobali pe muta sponsoriser po muta zalaki producteur ne mobali mutafuta nyonso na poche na ye po na produire nzembo ya liboso tango asali ka mwa succès ya salaki wana ami Monistar ndako bavandaka na limete soko pawa lobio alignon lisusu te ndako eza enclavé place evandi ebombana pembe na soko pao il faut balongwa batia locataire na ndako na bake vanda na mbinza mobali antake musaila nzamba lobi non na kotia na prière na yeba so nzamba lobi to longa ndako po ngai ile na kokola na obaka na nzambe nazala locataire te po pa ba parents nanga nazalaka locataire te alors nzamba sunga ngai na kola pe nazala locataire te nzambe pe akokisi suwe na ye asombi terrain na ye epa na koyebiso wana kote ya soko pao limete atongi ndako na ye avandi akei na Lubumbashi akekuta na Lydia ndenge ba jeune balobaka mboko ovandi te okoya komela mayo mbo akufa akekuta na Lydia na ndenge bala Lydia amema Lydia na kini ba détail mususu na kati wana pour l'instant na koloba te soki ye penza za mwasi a contredire nga alors na sopa vine mobimba po jusque là to lobaki loko moko te alobaka klashaka mwana salaka tu mwana na muta lobaka te bo mema bankete bo yeba ndenge mobali ya Lydia ex na zali a mutu alobaka te et puis azo sala nzambe na bosolo et puis je suis vraiment mal placé pour na défendre parce que bon lobaka sa maman ne eska ko lobani na okotela ka mwana ye nazo défendre pour combat famille so famille na bango yana na koti so yazaka ka yé na ex ne na lobate po yé moko ex alobaki nzambe akopinir Lydia pe bo moni suite na ye et pas komi lelo aza pini ayoka na lisusu te azolobake oui pour les divorces bona boye bref ayebi apona divorce te ma azwi kilo ya ke koza mususu na GB lisu babengana ipo muta GB peso aloba loba tokoyoka patika isu nyongo kuna tina ndenga pe ko se retrouver na salon pa ya na ye ozomona comment oyebi ke ndako liboso na koyo kofuta te oyo garantie no pesa na GB apa ofuta mama batu mbongo na ye tala mutu ndenga za mutia mabe hein et puis akamati ndako atika ngo salite mo sa za propre so zo bima na ndako okokomba ndako osama kamyo surtout otika ndako na état oyo kutelaki yango babengaka na poto to bengaka état des lieux tango mukolo ndako ayi akuti yango bien sikoyo akima kokima to komona ba matuka ya miso 5 heures matuka plaque 4 moko zo pela 3 zo pela te hein to komona ba kiti na gauche ba garde robe ba chinois na droite mais ki star ne za wapi omoni bible lobiko mikitisa nzamba ko matiso mi tango linko mata nzamba ko kitiso akiti tout droit beti mutu na mire ozomona hein pour je me rappelle mukola saka tapis rouge o ba invitaka de na mwana se faisait toute petite devant lui mais lelo yo est-ce quoi projet de na mwana na cheville de na mwana comme international hein pour na nini komikitisa ye vanta aliba monne star boina boui mobali pe na ndako ni mobali moni star or mobali aza mobali na ye faut dire mobali tena place mobali te akome na miliali kolo mobali na ye kisusu na niveau nete mobali akome ki mukolo ndika zo yipsa bino ke na lingi je veux des jeunes hein je peux encore me remarier
mama Kisasa baucho Lubumbashi ba yo moni mwinda Kisasa clair ndenge leki Lubumbashi olobi komi mama mboka anako mbwa lemba omba una makolo yo songo kima koleka mbwa alors prépare-toi mais je te dis onga na lobby oyo yalaki oyo salamaki na intérêt moko ko selo makambo te po soni na intérêt au salir yo mais na bana mutakalisation na po na nango oki mais na sala ngote mais lokola ozo pousser bouchon trop loin pour salir famille na biso yana moninga na lobby na ko loba po trop c'est trop ça commence à bien faire ndeo lobby il faut arrêter de raconter yana moni na zu kilo ya ko lobelo mais sans que lobby ko contredire nga so na sombelo bilamba te soki le na utaka poto na memela ko bilamba parfait sapatu sakite alors contredire ngai comme ça na ko zo rendez-vous ngana d'ici fin août ko mona na kitu fo oyebinga très bien na ko ko zelo ka avion awanga bi bon to ke na plateau otala nga face lo baso za mwasi eza ma mingi kuti na ba détail musoso ba confidence sala nga les États-Unis mais au bombaki réalité vérité aussi na ndenge mo lo ba j'ai 3 enfants ouais la kongo na yo nana ce qui prend conscience ne bi ko 3 enfants pourquoi ouais la kongo lo ba ngo makasi j'ai 3 enfants oh maman zana kimia bana ba bomba bangota yo mo yebi o lo ba oui parce que j'avais un enfant Bertha quelle Bertha est-ce que peut-être Bertha moi yam sombay to yebi que Bertha moi na Agnès na biso alors to ko c'est le makambo pona Bertha ta hein na biso tala kebisa munoko na yo mutemeza sanduku oyoki kebisa munoko mama mutemeza sanduku po soko lobby o continuer yo mutoko sambwa parce que muta memi li swali bano na toile et ayo muta memi na ba réseaux sociaux mama eza yo alors je déclenche une guerre maintenant avec toi continue tu verras okomona ngai tu me connais très bien on se connaît nga na yeba ki hypocrite lokuta na yeba ki bien t'aimer yo yebinga très bien comment j'ai fonctionné avec toi parce que ça na likambo na sako marché monter alors abonant et ça pour na divorce tende na ebisio parce que ti lelo Lydia za divorcé té elle est en cours de divorce aza kozela divorce bon na lingi siko na ebiso Lydia komi libanda ndengeni Lydia komi libanda alinga que ça concerne Hôtel du Fleuve. Mobile le quoi il t'a sponsorisé à nyoso mbala futi sal mbala web instrument mbala sali nyoso sala rapona moi sinai. Moi c'est lobi na mobile ke na ko vanda te na kei ko sala maki pour préparer concert nanga. Akeye pa moi ne wana Laetitia adepte no à côté la kena kata babuzo ba tout le temps. A couvra kaya concert à mamate ake ko vendre fa ndaku na bango ya famille na kota binza kuna pour na soi-disant à préparer concert ni o ya nini Hôtel du Fleuve ake kuna asili ici concert et betami à notre grande surprise na mbongo ezaki na porte ba droit d'entrée na nini nyoso tout Lydia kamata azonge pa imaki ya laki azongi epa imaki ezalaki or ezalaki lokwa kende pona maki pona concert esili ifala zonga non akamati mbongo nyoso to mobala futaki amoni kutu te ba droit d'entrée kotaki combien akangi tout azongi epa imaki ezalaki kokoma komi kuna mobala sombelaki voiture moko fuga azui voiture mobala sombelaki ateki azui moko ya voiture mibali ML ya 4x4 akamati akeko hypothéquer na garage moko na Gombe pour na ba déficit 2500 ou 300 si me trompe pas ou 3000 plutôt ba déficit ba bike akwa ko zongisa elombe azwi mbongo wana nyeso tuna hypothéquer ki voiture na o ateka ki fuga ba tsombela ki ye akeko zo conscient ndaka bato elo sa vantar pas mama poto na binza que j'ai fait les affaires aux États-Unis, je ne vis pas que de la musique, je vais aux États-Unis, j'ai fait mes affaires, je vais à Côte d'Ivoire, à Abidjan, je vais à Paris, to la kena na mone na Roissy ni na Orly. Peut-être qu'il t'en a villa coublé pas ba star ba kitaka. Soka qu'il t'en a villa coublé na jet privé, na mone a été mais soi-disant ailleurs à Paris. Bref, mama batou ndenga salaki apesi ndako. Mais États-Unis a tena mbala moko muta memaye
mwana nanga akende kubota mwana na suka wana na États-Unis. D'ailleurs pour bota avant bota ngai mina ina kovandise kuna accouchement ndenga bota muta yamba mwana wana na sala maternité ezanga. Soki okoko benga ye aye biswazwa kiti avanda ndebilo mobolobaka. Avanda a démentir makambo na zoloba pona famille ba yamba ki famille ba ndinga ki ete. Banda déjà libala. Nyonso à la tête de la tête au pied, mon ben ngati na bonga mne papa laisse tomber, je prends tout à charge. Na somba tout. Bilamba première sortie, deuxième sortie, tout, ti na sous-vêtement. Ngam na somba. Awangana, famille balinga ki ete. Ake États-Unis ko bota na posé na musala tout un mois na salité na ke ko vandisi a boti na mois na maternité na lambe ne balamba wale kele titi na tikie na eko zonga. Po l'era ke kuna pona ke ko bota partout okende ka balingi ete bona bonzo na zo luka ndako na sala libre pa yamba mibali nae. Mobali pa tini monga garantie azwi mbongo na afuti ndaku azwi ndaku na États-Unis et pa ina yamba kingale na kei ko sunge na maternité. Mais comme d'habitude mutu soza malhonnêteté toza malhonnêteté partout chaque mois mobali otinde mbongo futa ndaku atika lisu nyongo nde asumbeli mama bato a Paris. Ozomona. Donc tango yake akamati mbongo ya nini na bimake mpe na parenthèse mbongo ya plutôt ya concert ateki voiture disons oyaye atio ya mobala hypothéqué bambongo ala nyoso tout ake kopesa mama poto asali ba vantage no asala ki kuna ke oui nazo compter même na somba ndako mutalinga somba ndako papa au futi kaka 2 mois 3e mois okomo futa na likukuma 4e mois bani ko attaquer garantie na yo po mona na niveau nini mutu aza mythomane mutu aza na maladie ya lokuta et puis mama poto pona tamu ko yebaki moi mwasi wana na remercier pe na féliciter parce que observer bien po au lobby leader soka kosi mutu bo condamner mutu wana te po aza na lokuta mona du ser moko fondime kaka ngai bokilone na kotaki na poche wana pourtant bazolo bakaza mo boulou nini na ndima te po so na tunika leader on te reproche de boy non maman non parce que mon mari maman il est jaloux parce que comme je suis connu bona bonga bi mais ton mari c'est lui qui sponsorise ta musique c'est lui qui donne tout c'est lui qui paye tout bon le so musique comme ko marché a comme isu na zo bondengeni na bengi mwana ngabi papa oyebi oza mosaila nzambe na bible pe jalousie ezali péché ngana solina mwana na mwasi no lobi ayebe loko moko te asala ka mobulu te asambela maman j'ai pris ngape na ndima mwana batu pe ya mobali nzamba zotala nga tellement il est respectueux même ayebi ke ana raison a répondre maman na yeta tsaka mutu na se bon maman merci na yoki otala avani ne nyepo ayebi ka ke maman ozokotela poza musika. Mais un jour, okoye ba vérité, nde ko comprendre moi si on a vandi na ya solo papa. Nde ba okoye na 99 jours, ya lokuta me jour moko eza nzambe. Ozomona, ti na ndenge na yeko ngabi non, mutako kufa boyete ti mwana ko kufelanga, azoloba anga azoloba b, pourtant il t'a na mwasi. Na lukina mele banquette. Ti na ndenge na yeko koya na vérité que mwasi amu boulot kake, ndenge mwazo tout à tort 15 ans de mariage, mais 15 ans d'infidélité aussi. Je précise, 15 ans de mariage et 15 ans d'infidélité. C'est une femme infidèle. Je ne suis pas là pour rentrer dans le détail. Je peux rentrer dans le détail s'il me pousse encore à fond. Parce qu'elle arrive maintenant à pousser les bouchons trop loin. Il y en a la lobby na loba. Parce que trop c'est trop dans la lobby. À loba qui, trop c'est trop, et je vais mettre fin au racontard. Oui, c'est moi qui devais mettre fin au racontard parce que tu racontes des bobards, tu racontes des bêtises. Alors ça suffit. Oyoki, ça suffit. Parce que ceux qui, au lieu de contredire, aux moi si les canards contredire. Mais je te jure, n'a qu'aux avions. Alors dans ce cas-là, tu que ça là, débat ngana yo devant plateau ya papa Lendele. Oyoki hein, oko sakana na batu bo libela te. Oyoki. Bon, à part wana kutu na ba détail de famille lingakete, ayebisa yo. Na tindela Primera ya Pembe. Na tindela Nissan Primera. Na tindi voiture moko ya 4x4 ya RAV4 po bateka mobali ne asombeli yango après Primera. Ozomona mobali asombeli ye fuga ateki fuga. Akamati su voiture mbende na bi je répète encore, j'ai pas oublié mais je répète.
azui sous voiture à mobile parmi ba 4x4 mobile ndé loko se vanter côté ya maman ya poto kuna ke oui parking mi balé ko kate pour ba 4x4 nanga quel 4x4 oh déjà zo c'est là ba live ne eza yete ba voiture zo defa elle se retrouve à pied lelo la minute à ceux qui dans le village si je savais hein et puis soi-disant belle famille ne balinga kete ba malamu te ba mutakalisation na wana ngana na plus d'une année ce qui a tiete balingi na sungaye na ko publier yango lokwa ba prospectus mais na sala yango te pour montrer que toi na mutema be na été mais yé azo ko salir biso partout pour rien et pourtant ayebi yango bien papa okoko kosa bato mais conscience na yo ko kosa yango te okokosa conscience na yo te ayebi yango très bien que yimta sali mobali mabe akotika mobali na ndaku akeiti akoya lepsu 2h 3h du matin mobali azolala mobali lokwa lobaka na yete avant de azoko vivre ka ba scène wana mais tango lelo esuki mobali abi bon yo mo mto kei okay akei akanza inde pa kendeki eko simba et pas kendeki muto ingaka kabila mwana soi-disant mwana moko de toute façon azaya yote alobela mobali mosa ile nzambe mwana moko azaya yote mais mwana azaki ya yete wana bake ko sala ba test ADN prouvé que mwana azaya biso et puis na ba traîner makamiso ya mwana biso mais tellement mobulu ayebaki to kazo bima mibale belé anga pesa mwana et pas ya pasteur moko loko église neza munene pour akanza kolia mabonza kuna mais à se tromper pour moi na biso oui certes aza pasteur a mosela nzambi mais alaka mosela nzambi te asala kana ministère moko na Kinshasa wana azali expert comptable ozomona nana ba détail kutanga ba détail te okoko vérifier ba information akende ki l'église mo munene alimete kuna soi-disant akoma pasteur ba intronisé et tout pasteur wana yaki mayele nazo féliciter a salisie cours pastoral pour biblique plutôt a sali cours biblique et comme na lero ke ba commissaire pasteur ba tindi ba tuba sala banquette pour kuna ka diaboliser mobali nda diaboliser mobali na boyi mobali alinga ba tuba na ndaku nanga te pona misala ya nzambe yangwana ngana lungwe kuna bona boyi pasteur alobi non tokoke ka bote mama atindi bato moko na gauche moko na droite bato na pa bakendeki wakende na gauche na wakende na droite papa vérité triomphaka ba on se mi balé babima na même version c'est faux pasteur wana musela nzambe munene abanga ka nzambe ana mutu akimia azana kati ya kobanga nzambe makasi mwasi mutu mwasi mobulu quartier mobimba to tuni ba renseignement ba yebisi soki mwasi ana za mwasi mobulu atosaka mobali te akendeke na ya zoki ba air tardive surtout soki lera teka yu voiture na voiture ta koya ba makango ne ba otiki na terrain moko na 13 ala kawana baza ko s'embrasser ba locataire bana ba maison de passage zana ba ko mona po ngamo ba tuna ngai mama melikambu ni mwana bino ba obome na mwasi to mona kende ba boka kia na butwa wa baza ko embrasser si makepa mbali naye ozomona mais nzambe aka nzambe yemo ka moni ndinga zo sila lelo komio oui pour mon divorce j'ai pas supporté elle n'est pas divorcée elle est en cours de divorce comment mutakoko kosa kwa zo ko pema boy elle ment comme elle respire une mythomane qualifiée hein asa peza qualifiée mythomane c'est pas possible balobaka na ngango na ndima kate na kotele mena kwa ko boma mwana biso na kati ya ba maladie transmissible kwa mwasi mobulu a marko yo hein na soutenir ye mingi lelo ko lobe loko te benga yetu na ye posa na bi mama Charlotte peut-être ba na yebi mama Charlotte hein mais loba na petit non ngai mama Toto aya ko démentir ngai bon on a passé rendez-vous na plateau papa Lendeli hein buluka ba matière te yango pa matière na tselo papa na plateau hein ça commence à bien faire mutu moko yebi ko na kindumba salité so na ndako to ba dete muso ko tambola te libanda te mutakalisation na na ngo awa bo kilo hein bo kilo zana mutaka bo kilo na papa ndele o ngana zana ngoyo zana ngote hein na ko yebiso o ngana zana ngoyo zana ngote pa ko loba teke ba kosene makampa ngana na yebiso ke na sistaki na kushma na ye alors na yebi de A à Z ozomona na yebi de A à Z akukose loko mote ko ba kosi c'est pas moi on a fait les montages par non pas du tout il y a pas de montage Esaïe
pe ayebi yango très bien po yebi pe période yango nga nazwaki yango période oyo ke ah oui na koti ndaku pas des réseaux sociaux nzamba lobi na mikolo poko saka na komwa nzambe po bo mona nzamba ngote mais yo ano siliti omoni nzambe na miso hein but bato bako défendre na ça qu'on vouloir bangote po ba pe na preuve te c'est sûr que pour nous condamner mutu faut na preuve ngama okutu na kota ki pe na piège nae alors ba fan nenyoso na ça qu'on vouloir bangote parce que bazo landa leader na banga lobi et puis leader yé wana mwasa za sérieuse hein ozana nyongwa ndako ufutiti comment ça ko s'humilier boy hein mama batasi crédit nga na poto na bi comment ça fonctionne tango zi crédit bi ko na somi ndako na kota locataire ozo la mbonga locataire pour futa ba crédit ale locataire aye impressionniste abangisi yote na kusomba ngo na kusomba mama ungo kusomba ngo 3 mois kutaloye ko futa te troisième mois obani ko attaquer garantie mais on go somba ndako omondo zo bimisa lokutana yo hein mais là ils ont comme ça batu nyi so to yele ayaka libala sika na émission sur télévision bon revoir ango archive ezali tout le temps mon mari elle n'arrêtait pas à parler de son mari et ben non beba depuis quand pour mobile na za mobali mo infidélité dit comment mon mari est changé quand hein et puis les famille na ye famille ndako za te ya ibolamba ce qui famille ça nanda kutela mbelaka ye mobile na ye nga sa ndegini po libosali mukwa libosali bakala mbala lamba bitepte bina boudin so azo yeba ngamo na yakuna nako zonga mukona zonga asaila nga ndakala na kwanga na lia na yoka mbanga pasi na avion ce qui na yeba ki mo ba ki peut-être alinga pas salir mais na ko yeba likamona ki mtala manda kala na un an après na il sous vacances oh maman moi je prépare pas pour toi parce que tout ce que je fais toi tu aimes pas ngabi toi tu as déjà préparé pour moi oui maman le ndakala que tu avais dit que ça te faisait mal aux dents là c'est moi qui avais préparé et pas na ko yeba donc na lobaka on innocemment na yeba ite ke zaki kutso na yeba ke par respect bokilo na ngana bomba ozomona mais ça ko publier par toi ligne libala c'est bien bon abala za moi c'est kitoko ko bala mais mu bala zo soyer na conseiller azana mbongo na poche futa banyo po banyongo mwana pisa futi quelque part au moni en quelque sorte malheur est bon comme si c'est ça ko yela yo ozomona ma be nzamba za ko épargner yo omoni parce que mwana adimi na kati ba nyongo ya mwasi wana mlo kutana ndenge moko ke marabu akosi hein donc voilà quoi biso so tungana ali anga mope na divorce hein mais na nyongwa ndako te so pe na nyongwa ndako no ko ndako tukutane ata muke pesi moi ça na ko boya te hein mama poto akoboya te kozwa ndambu ti engake sila me tala ndanga za ko kime ko changer ba téléphone ba ni ba jena ye azola ka malhonnêteté na azola ka bizaleli na ye moi ça zali honnête moi ça zali vraiment tellement azo tenir na réputation na ye akoko vivre makambo azo vivre te combien de fois maman lumière à lobby hein dans la maman lumière que je salue en passant hein ya ko pesa tanda ndambu moi ça bato rien et puis la meilleure wana boye bien ngote mama tanga longo na mbinza papa Alain na bosani ko yebisa yo lisusu fallait na bakisa à part mbongo ya ndako ya mwasi wana o afuti te mama poto tuna ye ba bonne boni baleke pane wana o afuta bango te hein tu te rends compte ozu mwana musala musala ke na fin du mois ofuti te ona ko futa na kufuta ti bona monika ki azo continuer et que mbongo wa loyer zo mbongo plutôt ya salaire zo yate bona ke azuli susu mususu combien de bonnes bon o ya tikaki epa ya mobali bonne wana azali veuve alongolisa bonne wana musala mutaza veuve na mobali te donc azo salisa bana na ye na mwa peyo azo zwa wana alongolise musala pona nini mobali akendeki mission na Lubumbashi ye ayambi makangu na ye journaliste moko soi-disant aye pona makama musique ba so makama musique bona ye ko surprendre na mobali wana na payote baza ko s'embrasser bona komi témoin gênant et pai alongola bonne musala po ce qui bona aka wana patron ko yoka ozomona boy wana alongwa musala ngata na yoki boy yana longo musanga bi nani na longoli asali nini o mama mtabito longo ngabi non bo benga zonga parce que aza mutu azana mobali ta zo bokola bana yebo ko sabiloka bongo te bona zongi
mukolo ya leki na ndako ndaza osa de temps en temps sala apparition marga longwaki ako sala apparition mona ndako akasali scandale fingi mobala bimi aki ake kokuta bonu kuno yo na bisaki yo olongwa musala na mtazongisio nyes ya mobali azaki wana yebisi alobi non mami toto mtabai to zongisa ye parce que azaka même na bana ko boka non akotika la te fois longwa abengani su bon aki ozomona. Donc le kola bakanga qui est na mobali na payote mobali azaki na Lubumbashi na mission de service bon akoma ki témoin gênant. Donc pour yeba na niveau ni soi-disant servante de Dieu azalaki. Donc Bible dit oui ne jugez point nazo juger te mais nazo loba ba réalité a vécu ya makambo to vivre ozomona aya ko démentir ngai. Et puis au moins si alibala na tongo mobala batu marié oza ko tiena ba réseaux sociaux bo mela petit déjeuner bimbala ensemble nam takende pa muninga alala ki kuno akende ko mela ti atiki mwasi ni ake ko mela petit déjeuner pa nae eza mawa. Et puis na ndaku wana binza wana e comme to komo na ba meuble na réseaux sociaux tout nae tango sala ki crémaillère pour Alexa Batuneke azwi ndaku a invitaki banani tout na bato ya invitaki oyo pa imitakala nezo tambola ozomona eza mawa eza pasi mingi pe mawa lobi papa nanga kofaxe ali pasi mingi pe mawa pesa respect na nzoto no ba respecter mais so liko mikitisa bako kitso bien na plus bas que mabele omoni pour lelo yo oko reprocher nani ke ba salir yo parce que olukaki okozwa tango zoluka makambo okozwa po yebi pe famille yo kota bilombe bali mais bilombe ba na bango sui balobi to koloba te po bana kati po babiloko to kolobo ya na archive un jour moi no mo ko kola balakisi akwa vouloir nani koko ou bien maman ni mtenga sali papa na po ba détail kuta minene eza na kati yo ba déclaration ko no sa na police po na mubali po na bana oyebi oyo bali po na mwana mwasi ona lingu to koloba nanu te mais sakana na ko bimisa ngo nyusu oyoki ko zwa bato kola bandi no tikaki na ndako maman na to boucha ki toilette nango ça suffit, ça commence à bien faire. Mais les bons maotoni na ngoko saira batu bo pa balobaki ba kolombongo bazonga sima ba wuta ba moto mo mateka. Mais t'es pas bien toi. Lobala moi no ba pasola makolo kwa batu ba wuti na mboka kuna na mfinda ba kuto kata bilanga o akotela ko tout le temps. Yé moko za adultère lokola yo. Po mama na ya pekisa na nzela na yo mais likambu nyosa kotaka nande yake benga mama lumière. Mais batangisa mbo ba futelo. Et puis ceux ba ko futelo na ba ngo bato ba futelo. Soki batangisi babenga kolonda ko bapie po so bapesa na maboko okufuta te et puis na bosa siko lobake ndako pe ya o mobala zo tindelo mbongo na États-Unis otika lisu nyongo ba otindelo mbongo futa oliaka malhonnête au kavima que malhonnête même pas honte. Franchement j'aimerais pas être à ta place regarde les miroirs tala pour ça otiema ko pour bimi au lobi wa mwasi mais donc véritable yo et bimi na ndaka bata mama poto tiki solanye kuna na kati otiki ba poignet sur bugani na trimestre moko o lakisi okoko sate ato bombani okubimisa bizaeli na yo mama omoni mutafingi yote yo mo mi fingisi et puis na mutakala partout sonité musaila nzambe na nzete